Soda yoko ya kaske bleu ya MONUSCO abomami na masasi na babundi balingomba tuira neho o mokolo mwamitano le 30 septembre 2022 na minembwe na sud kivu esakoli ONU. Sima masasi kobeta pe basoda kotiama na ikengi bisika mingi na banzela ya minene ya Ouagadougou engoma mokonzi Burkina Faso, basoda basakoli ete mokambi ya kala lieutenant colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba atiami na pembeni pe capitaine Ibrahim Traoré nde akomi bongo mokambi ya sika ekolo Burkina Faso. Moïse Katumbi na parti na ye ensemble bakebisi Félix Tshisekedi na mbula matari ya RDC ete bakondima ata mokete bopusani bwa maponami mazali koya na mobu 2023 esakoli Olivier Kamitatu molobeli ya Moïse Katumbi. John Kerry motindami ya lokumu ya président Joe Biden na maimatali klima akozala bongo na engumba Kinshasa kobanda mokolo mwa le 3 kino le 5 octobre pona misala ya mabongisi ma COP27 maimakosalema na ekolo Egypte na sanza ya zomi na yoko.